likongo eza ebele me na mokolo mwa lelo tozolobela bino boye elamu kolanda nouvelle émissio oyo ya masolo ezoleka na kati ya mboka na biso boza ebele bozolanda biso deja sn oner pour nou koyebaki boza ebele bozolanda biso boza ebele boza na susi ya koyeba makambo oyo ezoleka na kati ya mboka na biso tolobi matondo mingi mwa mokolo mwa lelo tolobi lisusu matondo na bakongole nyonso oyo ya diaspora oyo bazali na volonté wana ya kolandela makambo oyo mazosalema uh, na kati ya république democratique du congo nini esengeli toyeba na mokolo mwa lelo nini esengeli tokapte na mokolo mwa lelo so tolobi toloba lelo eke makambo ezosalema na kati ya mboka na biso totya yango na place moko nini esengeli toyeba ledames emesier boza ebele bozolanda biso tolobi ya matundu encore union foi tokolobela lelo naino aktualité oyo ezotambola na kati ya mboka ndenge boyebaki esalaki bese monene esalaki makelele monene esalaki biloko monene oyo esengelaki eh, vote na kati ya assemblée nationale esalema boyebi ndenge boyebi na kati ya union sacré makambo esalemaki na kati ya union sacré ya udekerel entre e le presidiume eyokanaki te koyeba tiket ya union sacré kozala nani na poste nini epuis baprobleme ezalaki ebele le présidet de la république notama abengaki badeputé nyonso oyo ya union sacré bafandaki na bango mpo bazwa reponse Face à la dispute, après le président de la République avait renvoyé le présidium, il y a une union sacrée, il y un regroupement politique, la plateforme une plateforme, il y a un regroupement politique, voulais-je dire, pour aller trouver une solution face à cette situation. Il y a un et il y a un problème, il a une réponse, a mais après, tout le monde qui a dit au kabou au a CG, le secrétaire général, il y a un IDPES o là qu'il a reçu la parole à Félix Antoine Tissaké pour venir remettre les rapports oyo ya réunion de Zaki Il y a des membres, il y a des ya il y a une union sacrée, mais également des représentants ou des chefs, il y a des regroupements politiques. ndenge ogiste abuya ye moko adeklaraki sirtop congo fm ke soki mokonzi ya mboka ayambi ngai lelo lobi elektion o o esalemaki epis ayambaki ye r kuna avanthier et hier les élections o e ilye ba electio oyo ezalaki esalemaki vital camere aleki mokonzi ya asemble e national lelo vital camere aleki mokonzi ya assemble national ce pas pour la premiere fois ke akomi mokonzi ya institutio monene lokola wana ce pas pour la premiere fois lelo camere azokumba institutio monene lokola wana eza premier fois te ya knza so joseh kabila kabange oyo babengaka jui kaka azalaki lisusu Président, il y a l'Assemblée nationale, c'est-à-dire l'histoire se répète. Le bureau définitif de l'Assemblée nationale est composé de sept membres, à savoir son président Vital Kamere, Loa Kaningini King Vital, premier vice-président Jean-Claude Chiloumbaï, deuxième vice-président Christophe Mbosso, Mbosso Nkodia, rapporter jacque njoli rapporter adjuint dominiqe munongo kester chimene polipoli kester adjuint grac neema penine wana eza s membre oyo bazokompose lelo actuellement bureau définitif ya assemblée nationale mutuna mutuna poste na ye

Batounyo Sowana et Belémaki, la population congolaise. Alors aujourd'hui, ces gens sont encore là, Mboso est encore là, Vital Kamere est encore là, et tout ce que nous voulons voir, c'est le changement du passé. Yengo to Mona, Les congolais le bas Belémaki le bas Balingi a changement a passé, changement a passé n'engenini. Makambo oyo bwasala kikala ezala oye ba rosala loté C'est-à-dire, bamona na mengona bangote mais bamona boni ba servir le peuple eh, congolais. Makambo nyo sezoyo kama. Tous nini vital Kamere, à côté à l'Assemblée nationale. Wanande ba défi parce qu'il a des défis à relever. Le sang d'abord bahipotese wana bato wa bazoloba esengeli 2028 azala kandida oyo bo, ndenge bozoyoka defi nano relever le defie vitalcamere wana eza sharge monene bapesi yo oza na sharge monene oyo bakabeli yo seintenaou jamai ekonomi ya mboka place ezali lelo ezali wapi C'est maintenant ou jamais. C'est-à-dire, aussi longtemps, la confiance du peuple se rev... renouvelée à votre regard. Il faut toujours servir ça. Parce que le député a voté. Il a mandaté la population congolaise. C'est-à-dire, le peuple congolais a choisi Vital Kamere à la tête de l'Assemblée nationale. totia baintere nano pene nsima toti yango nanu mosika badivergence na biso na baposte wana toti yango mosika totalela se mboka kosalela mboka na biso vitalcamer 15a après désormais eli présidet de lassemblée nationale atendredore limage du député national la question de lest quesque on andira toutefois Kamere sera président de l'ensemble national. ya Est, heureusement, on n'en aura parlé pas trop, on ne va pas trop parler sur ça, parce que nous voyons déjà la question de l'Est est et on en train de prendre un de sa réponse, Oyo Ezali, il y a un mot qui là. est c'est-à-dire, c'est pourquoi on ne revient pas trop pour dire nous estimons grand chez vous sur la question de l'Est. question à est aussi là déjà. Bitoumba aussi là. Ce n'est pas Félix qui finit ça. C'est le peuple congolais. N'attribuons pas la victoire sur la tête de quelqu'un. Parce qu'il y a des milliers de Congolais qui s'investissent dans la guerre dans l'Est du pays. Basali et belé. Basali investit dans Katia Bitoumba. mitema na bango eza wana baza investi na kati ya makambo oyo mboso nkodia d vie 2e reporter ya ansemblé national abimi na gt azaka wana ile toujourla alor Deuxième point, à très William Ruto à William Ruto, comme vous le connaissez, c'est lui le président actuel et à Kenya. À cela qui sortit médiatique sur Jeune Afrique. Mais qu'est-ce qui va nous intéresser sur ce qu'il a dit Malheureusement, au lieu d'en parler sur la situation de son pays, il a aussi préféré parler sur la situation de notre pays. Qu'est-ce qu'il a placé La vidéo est devenue virale sur les réseaux sociaux. William Ruto qui va déclarer qu'au sujet des de, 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 de membres qui regorgent la rébellion dm 23 il faisait savoir que Elo et est taliban rwandais. Il a confirmé que l'hypothèse hypothèses qui confirmée par les autorités congolaises. densemble avec e e motuna wana ya ba m23 c'est un sugee eh, congoleis eza suge si ya bacongoleis parceque ba reformateur baformateur ba membre ya groupe wana baza bacongoleis d'après william routo on se demande maisenon quelque tête wana ya ba breby gallais Bazo, Kipo, parce qu'au sein de la rébellion du M23, il y a les Congolais, mais il n'y a aucun Congolais qui prend les armes pour faire la guerre. Il y a un mouvement politique, il y a AFC. Mais le problème que les Congolais ont bonne foi, bonne volonté, à part les jeunes, ils sont bango Ils sont obligés à prendre les armes parce qu'ils se trouvent dans les entités où c'est gens contrôlent. Et ils sont obligés de le faire. iso obligé dexécute sela mediri eke lekongole bango nde bamembre formater ya m23 wala eza lokuta banalyste mosus bazolobame boni william routo ve servir de bekile o m23 boni william routo amilakisi Il s'est fait passer en un avocat de la rébellion du M23 sur les standards internationaux. Tout en sachant que le Kenya a servi d'une manière arrière, hein, a servi d'une base arrière pour la création du groupe terroriste AFC. Le Kenya a hébergé les terroristes, Nanga et ses complices. Salema, c'est là où était d'ailleurs le sujet, de savoir comment est-ce que Nanga peut créer un mouvement politico comme ça, qui se relie à la rébellion du 23, Nanga est venu se rallier à la rébellion du 23. Tous au moins nous savons ça, que Nanga est venu à Yaka Kinde Komitia Bazalaki déjà, uvonexié ee nana so arrete alheresement william routoousarepondi eke kenya eza pays oyo eza ya démocratie moto na moto esengeli asala oyo alingi bako arrete ete non illavait pas arreté cest parceque bazalaka de mes na kati na bango il saveme'ilcollabore entre e cet pourquoi ilne devrait pas arreter nanae toutefois on ora toujours dire cela Le Kenya de William Ruto, c'est euh, deux pays de transit aux terroristes M23, comme plusieurs analystes congolais l'ont toujours déclaré. Donc, il y a une déclaration de congolais, à que William Ruto et ne la confiance jamais, parce qu'il y a Azakat, ba y yo, Oyo, il sunga M23. Alors, parlant de la guerre dans l'est du pays, c'est par là que vous avez tous les Mukolo Mwalelo. nini oyo esengeli toyeba lelo nini esengeli tokapte lelo nini esengeli to retenir na bitumba oyo so ezosalema na kati ya mboka na biso ya le propos de corney ndanga après bafrappe oyo normal oyo babetaki bango pemier point nazosignale so benoke manduki oyo ezalaki le lourde arme ba, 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 ba altileri na bango lourd oyo ezalaki installe saxe si Ya kibumba s rurururu uska kibumba bazodesinstalle so yango lsav dejà installe baarmema na bango munene munene ezodesinstalle sa wana eza pemier point na, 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 na biso ezodesinstalle a depuis ur babimisaki yango daprès pluieur source das la region oyo ezokonfirme biso likambo eke bato wana bazodesinstalle manduki oyo batiaki corneille nanga ateni réunio moko munene akómipaka deja ndenge bozotala na emage wana asili asalaki réunio munene apres bafrappe oyo bazosibir toyebi te suite ya reunio wana ezalaki nini meseorete ojourdui eke basalaki reunio moko munene abunagana basololi bamoni mm, moto ye makasi esengeli tosala repli strategique parcee bazosala barepli srepli ezotikala te nan toza na territoire ya routor on sera pas encore dans le territoire de masisi dans le territoire de routour bazosala barepli dijour au jour d0 jour au quotidien bazosala barepli bamoni makambo eke mosika l no pli rie à fair bazo desinstalle de baarme na bango bazoiba bazopie systématiuement Bunagana, ils ont désinstallé les panneaux solaires. Ils sont en train de récolter dans des champs. Que ce soit tout, le maïs et tout, ils ont récolté. Soit tu vas Ouganda, soit tu vas Rwanda. La guerre est devenue sérieuse. Bitumba et Salemina, sans Oyo, les compatriotes congolais, voilà, c'est ce qu'on entendait. C'est ce qu'on entendait. Le FRDC et les Ouzelles n'ont désir que voir l'intégrité en BOKA et ZOAMI n'a Maboko na Bango. Ne ce baso luka Et au-delà de ça, par là alors dans le territoire alors dans les territoires de Massisi où la rébellion du 23 est effrayée. suite ya bafrappe oyo oh, bazwaki izont ete obligé a délocalizer leur administration kiton la cité minière de rubaya jusqu'à la cité de mousaki toujours dans le territoire de masisi balokalite ezokende so, wana nde ezolobama so, te cit i eza ebele eabocup de localités lobi nano bango moko bazwaki plus de 8 localité. Oui, localité boy Euh, 8ocaité ce mercredi donc koloba eke lelo bazo recipere mboka ezozongana maboko ya bana na boku, biso ezozongana maboko ya bana na boku, biso le frdc accompagné de wazalendo ont libéré plus de 8 localité ce mercredi le frdc ont également repris le contrôle de certaines colline autour de ndumba des combats se concentrent. Donc, Kolobalelo et en fait Bitoumba, oh, Bango va provoquer qui? Ils n'ont plus de soutien. On ne sait plus de qui. Même sur le plan numérique, ils n'ont plus de soutien. Même sur le front, ils n'ont plus de soutien. Et aujourd'hui, ils décident mieux de replier. basala ba répli stratégique yango bazosala lelo l'armée rwandaise en registre de perte énorme le dispositif défensif de la, la rduf risque deffondrement si le frdc maintionne la pression militaire sur les lignes de front donc ata lelo bacontinuez kobetana ata lelo bacontinue kobunda ata lelo bacontinue ndenge nini balocalité oyo frdc suzu c'est vraiment difficile on ne sait pas par quel alchimie on ne sait pas par quelle magie cej peuve encore reconquérir balocalité oyo asbabongisi jereitere encore ce message le wasaledo noueisaki biso baebisaki biso semaine oyo ekosila te avan tozwa sité minière ya robaya balobaki yango epui lobi toyoki eke banguna babimisi adiationa bango na kati yai yabaya bamemeyangona ba, kati yasite yamoshaki ace ofoi eke bakokotela bango tina robaya epuis l s du manire bakozala desinsabilie eop pis perdre lare arme oyo bazalaki basi bantina kati ya robay ainsi il so oblige kobanda kokima tolobela lelo bitmbabitumba oyo ezwi alyre oyo tobandaki koyeba te soki ekosilaka bongo bafron eza installé sir multiple ax bax ebele bafront ezali lui mme le gouverner de la province serandi aboyere mana akendaki na boiremana c'est-à-dire la rébellion est là. Ils ont Bipai ba les armes contre la république. Ils ont pensé prendre les armes contre la République bandai yango. Ce n'était pas aussi simple comme eux le pensaient. Ce n'était pas aussi simple comme eux le voulaient. Et Tala la bici, baskvila donc bainformatyo oyo tozalaki na yngo na mokolo mwa lelo bienke tozobundisa me sante yango ezosimba te ndenge bozotala me tozobundisa kaka ya kosala eza te mai touskif savoir pour ajourdui eke makambo ezokendelango tr bien na kati ya mboka awa badiaspora bino bisika bozali tolobi matɔndɔ mingi na banyonso oyo bazolanda biso bato nyonso oyo baza na bonne volonté ya koakompanye bakongole na kati ya lid oyo tolobi matondo epai na bino voila donc eza suka ya makambo na biso ya lelo tolobi matondo mingi bozala bie bisika bozali mpe na mokolo mwa koya mpo na basango na biso ya sika